Tout de contrôle. Eh. Tout ce qui contrôle quoi. Mais tant comment mutu bien nayeba. Ah. Yo ntango ezalaka bato baoloba ebaka koma motu bien tout de contrôle. Oyebi ke yo mpe ndenge boro bakoyisa motu oyoki nzembo cardinal te boye oyoki tour de contrôle te. C'est qui tour de contrôle? Ozalaka na kino, ozalaka na mikili, oyebi batour de contrôle. Koma moto mbala moko eseleko te soki nayelaka bangi nde nayoki. Tour de contrôle. Je sais pas. Ronaldinho, musicien Congo. Amebisaka misala nini? Latin. Aye mikolo azwi mutuka. Succès yoyebi Ronaldinho te. Nzambe na mamba nasala nini ko? Te mama na ngai. Comment ne kaka Ronaldinho? Ronaldinho. Asalemi vocal nzembo oyo déjà. Bobby Ronaldinho. Hein? Bobby Ronaldinho. Aye olongola biloko na bino tu ya kala. Azoba biloko biso tu ya kala azoyemba. Azoreyemba. Omba. Ouais, grand prêtre. Ouais, boni, ça va? Ouais, grand prêtre. Nana ngo Bobby na mouvement kuna. Mission moko sika ye kuna komona ne Bobby. Ouais, mission moko sika ye Bobby, Bobby Brown azalaka epa Kester. Oui. King Kester le grand prêtre. OK. Donc toza na ye aza na mouvement. Ah, merci. Na ye pe lobi na millionnaire. Ah, d'accord. OK, merci. Ombakola. Yeah. Jean-Cy Luonda. Ouais, Luonda Skia. Toza émission awa do nayebi si yo nga azobake. Toza en direct. Zela, zela, zela. Zela. Nga azobake nayebi ete Téléspectateurs, Congo Esengo vous souhaite la bienvenue. Bonsoir, bonjour à tout le monde. Je suis Jean-Cy Luonda, attitude égale à respect. Aujourd'hui, chers téléspectateurs, je reçois un grand artiste de la République démocratique du Congo. Il a fait les œuvres pas possibles. Chers téléspectateurs, si aujourd'hui nous parlons de grands chanteurs, il est parmi. Moi, je ne vais pas trop commenter, je crois. Bato Bolanda biso sikoyo, Baroloba. Ah, est-ce que Gibson Butokondolo azalaka grand chanteur? Est-ce que Cardinal Aema Banzemba succès? Il a fait des chansons à succès dans ces pays. Voilà pourquoi moi je demanderai à tout le monde de s'abonner d'abord massivement dans ces chaînes. Instagram, Facebook, YouTube, c'est une manière de soutenir nos artistes. Dans notre pays, la République démocratique du Congo, tout ça, l'industrie musicale. Les lots artistes na biso bazo bénéficier kaka na ba YouTube, na ba Instagram, ba dédicace oui, mais tout ça la en sorte que ba artiste na biso ba comme na ba 1 million d'abonnés, 2 millions d'abonnés. On doit se dire de vérité. Tout ça na combien d'habitants na mboka na biso. Soki biso nyonso to soutenir artiste Alanga Nzembo, Cardinal qui est déjà Kinshasa. Jean-Cy Luonda te souhaite la bienvenue, Gibson Butokondolo. En tout cas, merci beaucoup, Bonne Luonda. santé, Moi, bonne j'aime santé. appeler les gens au Congo. Luonda. D'accord, oui, Butokondolo de ça, bien. Luonda. Je sais pas ceux qui osent au Congo, hein. Donc, parce que Lincoln, kutu, comme le moko, oyebi na muti. Si, si. T'es dans la yebi. Oyebi. Ouais. Nga kuma na mneza Luonda Diaka. Ah, ok. Luonda Diaka. Diaka. Donc, il y a un tosi na ye. Wisi yo wonda kwa ngeye. Mudia mudia kimundu kubokila. Tukondolo kwiza ngizi di kuwonda. Ok. Voilà, c'est ça. Donc, eza mutu fo apesa ko respect, ba ko komitika ke pa na yo, ba ka kwa kusenga merci, kuwonda tata nzaki, luwonda. Voilà, merci. Bref, en tout cas, bando na ngato mbote na bino trop, il fait tard, mais très mozui na pied levé. Si, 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 Na on a bifora pas na le ya choix. na, na répondre à l'invitation. Et puis, Et voilà. puis, eloko tosepelaka na yo, surtout na presse, tu respectes le journaliste. Question nanga liboso kozala. Eloko nini oyo emotivaka yo to esalaka ke ozala na respect wana malgré grandeur na yo, ozala na respect à temps, ozala na ponctualité na ba émission partout ba obenga yo et puis yo ki para niveau te. Eza remarque oyo nasali, naza na baleki na biso pe mosusu oyo baye nsima na biso, baye biso, ah, Butukondola ye, mais apesi biso mwa bainterview, toye mpe na répétition, azopermettre tosala mpe bainterview na ye. Ngai nayebisi ye, ezalaki mpe question efaya botuna ye, mais voilà pourquoi moi j'en profite. Non, omoni, d'abord faut koyeba valeur ya mosala na yo oyo ozosala. Et puis yo moko soki omiyebi, quel que soit eloko ya moke, eloko ya monene oyo ekobimisa yo likambo moko ozalaki na difficulté, oyebango te. Oyebi ngai, tant tozwi baproblème ya suka na Quartier Latin, on s'est divisé, chacun azwaki coin na ye. Il y a une fille, Raïssa, nayebaki ete pe son âme, azalaki na chaîne, balobi na ngai ye asalelanga promotion ya nzembo na ngai Libala tika noko nyokolo. Ngai asalelanga promotion, nzembo ekangaki sasa mbima na ya boye, autokufa. Donc narespectaka bino makasi, mpo nayebi te nani oyo akosunga ngai mpe aso Nzambe. Nzambe azala na ye na bolamu oyo asalelanga na vie. Donc du coup nalingaka koko soki moye ezalaki te. Tala, obengi ngai 15 heures, nayaki na deux rendez-vous, mais na bakisi troisième rendez-vous oyo ekanamaki nango te. Mutuka eza te, eza na bataxi, naotambola na baminute, tu vois. Mais na profite, naboma, nafuta ata 2 heures mpona ya koservir yo invitation. Bon, pour te dire que motu nyonso oyo okomona na mokili, il faut les respecter, parce que tu sais pas demain nini okoarrivele yo derrière ye. C'est pourquoi moi je vous respecte tout. Après ça, mboka nanga, même TV, même na internet, je vous respecte. Au moins que omanke ngai neti mosusu, nayebi ke aleki na TV, alobi ta lokola ba Gibson asala nini yango, single nini yango asala. Mais single na ngai ezobeta, nga moto aza na makambo na nga, bazoboya ngai, nga moto aza na biloko na nga, bazoboya. Asala nini yango? Donc azodestabilize moto alingaka tala ngai. Asali eloko moko te, toswani te. Bango. Na otanga te, donc etiali kaka na soki tokutani, nakobenga andeko mpo nini nasalaki yo nini. Soki nakuta, soki azala molimo ya kosola bongo, soki mpe molimo ya plan nyonso ebimaka, ebimi kaka. Soki ya malamu, malamu, parce que omoni, quelque part trop c'est trop. Faut tomiyebaka bavaleur. Quelque soit lelo oyo Nzambe apamboli yo, okomi na niveau moko bo, kobosana te. Faut Saint Esprit rappelaka bino epai outaki na epai okomi. Soki ozobosana epai outi, nde baosala bamakambo ndenge dans les vies dikabo. Ta lokola ba Gibson kani afandi kabo, ta lokola Aza na age ni ntango yo Tata namoni aza na bana mibale, omisato na mwasi benga mpenza. Donc ta lokola ba Gibson asala nini, single nini yango asala. Na mitali na Nzambe, tobengani te, toswani te, tosololi te, pe te tosali mpe émission te. Il y aura un jour tokutaki epai ya Kofi Matanga, vie nanga mopao mpe asona mamami vite fait kaka boye oyaka, namonelaki ye David boye, tokutanaka te, azwi nga vite fait, eleki nango. Ata na avion bomonana? Tokutana te, tokutana te, eloko te. Dans les vies dika boye, aleki na TV, ta lokola ba Gibson. Mais tataki yo ozotravaille, ozoboma baénergie, ozodépense mongo mpona mosala na yo, moto moko aleki, ta lokola ba Gibson, ta lokola ba Gibson. Bon, je crois, on est à parenthèse, entrée âgée, mais chers chroniqueurs, journalistes, respectons nos artistes. Ah oui. C'est très important parce que biso tozalaka na bango, toaccompagnera bango. Faut pas tolesaka bango, tosolaka na bango, toyebaka nde nini tokotransmettre information. C'est très important parce que baza na bafanatique, bamélomane ya bonne musique, balanda bango. Je vais rappeler à tout le monde le titre Yuda eza mpe disponible déjà, oui, déjà na na baplateforme. Ouais. Ya téléchargement, consommer, consommer, acheter. Est ce que eza mpe na bastream déjà, bato bazosomba bango, évolution? Mais bien sûr, na plateforme yango, stream babenga yango, baplateforme déjà, parce que nasali système moko comme lelo oyo omoni kobimisa CD avec cette chanson, ekosala mpe mpo na nga, d'après nga, ekoperturbe ngai mpe moke mpo na promo. Alors naya kopréféré que nabimisa na ngai nzembo moko, nasalela yango mpo bato bayoki ndenge omoni ngai, bato bayoki. Après nabimisi sikoyo Yuda, nalekana mpe na message nano. Après promo, so nauti mwanda na ye, nake Pointe Noire, nasaka promo. Donc je suis encore là. Si, si. Malheureusement ke naza na sango matanga, nauti koperdre. Sincère condoléances. Merci beaucoup. Nauti koperdre mama bokilo na ngai, koko ya bana na ngai na Orléans, mama Pierrette Tiangwako. Aza mama oyo aza kopartage na ye na téléphone makambo spirituel, physiquement, comme ma mère, tu vois. Mais malheureusement, j'ai essayé de parler avec le producteur. Abinanga Gibson, attends, la dernière fois, tu m'avais dit que c'était les papa Bokilo. Mais là, maintenant, donc, et j'ai fait les dépenses, c'est déjà clôturé. Bon, personne, donc, on va faire ce qu'on va faire. Ok. Et Nzambe moko ayebi. Donc, naza Nzambe mpe moko ayebi. Choqué. naza mpe Non, choqué, mais comprendre, wana. non passé mpo omoni ke Le eza travail, boulot, eza quoi. Donc, boulot. Et puis promotion, déjà, Voilà. il y a Yuda, il fait côte à côte. En tout cas, bandeko na ngai bazwa temps ya kodécouvrir Yuda. Omoni ke naza na de rythme na kati. Nayembaki nani Si, si. oyaki na vi na ngai na maloba sukali ye sikosombele kuvwa na bapromese lokola député na propagande napesaki yo confiance bapassager bapesaka pilote nzoko ozobubanga lokola peshe abuba mbisi na pambu siko ye sombele yo moto ozwaka nga na force ya mandoki te pourkui lelo olingi oboyanga osimbelinga fimbo estce nga naza mpunda na yo? Donc naza bamessage moko na kati. Après na nsima nango Bakomelaki yo nabeti nzembo wana to yo moto okomaki? Nga moko, non, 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 Yo non. moko. Si nga koma banzembo. Osomba te? Naza na nzembo moko to moko ma ndambu, nakokosa te. Wana nazwaki epai ya master moko, akomelaki ngai na travail mosusu na mayele na ngai. Mais diagnostic 15 nzembo nga moko awa sur 7, 4 nga moko. Source d'inspiration ya Yuda oyo ozwaki yango na Kini to na mikili? Na mikili. Na mikili. Yuda Ebanda na nano poto. nde nini? Relate biso nano, bato Non, batala Yuda na biso. poto, en fait, par rapport à ma prédication, hein, parce que moi, chaque dimanche nazalaka na baeglise. Église? Banzembo na nga tu soko to nzembo na nga nini? nyonso. Yuda na église nini? Christianisme céleste. Ok, ya To bayebi pasteur yango. na Dadi na- Eza na Côte d'Ivoire, eza na Cameroun, eza na Paris, eza na Abidjan, eza na Nigeria. Donc toataka toujours pembe. Donc christianisme céleste. Dadi na bino nani? Papa Andrew. Donc c'est un Nigérien camerounais, non, ivoirien, le deux. Donc aza prophète na ngai. Et puis nazalaka epai ya papa Konde, papa Konde ya Paris. Liloba. No, liloba te. Te, yo liloba te. Biso ya Paris. Ah. Ah, biso papa Konde, donc père Konde na Paris. Donc voilà, liloba aza awa na Konde ya Kine, sikoyo ya Paris nango sikoyo. Tozalaka nde na ye. Donc bapère spirituel na ngai bango wana. Donc c'est-à-dire naza trop koyoka message, trop koyoka message etinanga mpe nakoma. Et puis nayokaka mingi baninga, bato bakomaka banzembo. Ok, neti banani? Nayokaka Mopao, nayokaka Jonolo, hein, nayokaka Mopao, nayokaka Jonolo, nayokaka Redi, Redi ya Misi. Donc s'inspira mingi na banzembo na bango akalaki ya sika. Nasisa na Redi, papa Tabulei, OK Jazz, bango nyonso wana. Et puis nayokaka moke docteur Nico. Maloba ezali liwa ya moto te. Natobela angine, hein? À peine une semaine, donc naza un peu malade. Donc Nzambe asala grâce keti le 30 na tête moka mpenza Omata. na mwanda nayebi ke ça vale déjà, c'est bon. Donc du coup nainspiraka bato wana parce que naye comprendre ke musique kaka oyo ya kala, soki okiti nango sikoyo, omaka eloko yango yango wana. Et maintenant il faut que s'imposer. Nga sikoyo na imposa voix unique. Donc Gibson, soki nayembi Gibson kuti mosusu nabenge telefone kaka: "Oui, allo, bonjour, abuti kondolo." Oh, oyebi ndeni yo voix na yo. Eyebana. Donc tu vois, donc naimposa mongongo na Congo et puis naimposa banzembo oyo soki babeli batanga 20 chanteurs musiciens oyo basala barumba na Congo, barumba ne sur 20 naza barumba ne rumba. Donc soki tina papa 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 Lutumba, omona Gibson aza na kati na barumba. Nga mpe naza na barumba, barumba guitare ebeta rumba. Donc papa Lutumba oke na Lwambo na Madilu, Gibson nazali. Gibson Butokondolo, bato baotala biso sikoyo, tozala clair, tozala pembe, parce que biso mpe tozalaka na bino mpona kopromouvoir Obandaka bino. Bien, okomokoma sere seke olingo obwaka eloko moko boye, lobaka mayoka akomi calme. Gibson Butokondolo. Te kasi Omoni tosolola te. Loba. Tosolola te, tokende malembe. Na comprendre ozalaka bongo. Ah. Bongo bani? Bana baza bien? Très bien. Otiki bango bakomi combien? O te, no, bango natanga te fete. Otanga Aza na te. bana na poto, aza na bana. Ah, na Kini, na poto, na Kini eleki ebele. Etali yo te, vas-y, casse-toi. Tosolola. Batangaka nde babana te. Eh. Soki omolobaki awa baza ebele, Te, awa nga baza natuni ebele. kaka question moko: na poto na Kini, wapi baza ebele? Ndenge moko. Bande moko. Ah, ndenge moko. Ah. Oui. Baza na de mama to mama ka moko Mama nde mibale. atika awa. Mama mibale. Mama poto, mama awa. Ah, Ah, ok. ouais. Ah, Bando oyo bakisi te. Nabakisi te. Ok, mwana suka na âge. Naboyi na ngai. Te tosola. Naboyi. Ok, nous avançons, chers téléspectateurs. Nous sommes avec Gibson Boutogondolo, Voilà, un ma grand belle. artiste de mon pays, la République démocratique du Congo. Moi, je vais vous envoyer, allez-y. Boyoka Yuda wana, et ko sala est bien. Biso tolingaka musique na biso epusana. Lelo bato mosusu bakomoloba o te, bazopilaka biso. Bon, toza mpe kaka na monde ya challenge, eza problème. Bapile biso banani? Est ce que yo bato mpe baopile yo mpoza na kati? Te, bazopilaka biso de baétranger, baopile Congo. Kasi ekomi ere mo ozokendaka mopepe. Musique nini wana? Musique nini yango oyoki ya sika oyo ebetama na Congo te mpo baya kopile biso? Musique nini? Kasi bato baotala biso nde barépondre yango ti. Non, attends, musique nini wana, rythme nini oyo ebetami libanda mboka ou Cameroun, Côte d'Ivoire? Na mikolo ozolanda olanda baBurna Boy te? Nde eleki, eleki musique ya Congo. Te, nga na pose question. Nayoki bango, oui. Oyoki bango? Oyoki baWizkid? Oui, sikoyo esali te na eleki pose question te. Est ce nga nayebi mambo oluka? En tout cas, nayebi te. Otoka na mama yombe, donc Nzambe kaka kwa luzolo, sinon Sinon non. Sikoyo kasi bango bazoparticipaka na bafestival, na baévénement ebele. Bon, fier aussi de cet artiste Fally Ipupa oyo kala mingi te aza, tomona ye aza nominé, mais soki azwi yango eza pe plaisir te na Grammy Award. Oyebi ye avant akoma wana, mpo question bandaki nango oso obungisi mpo nazonga te. Ye merci, nazongi. Omoni musique na biso ya Congo, eloko esala biso lelo boye, omoni soki nasali nzembo, faut naleka na TV, yo tosoutenir ngai, naleki na émission ti ntango yo opesa sango un plus na yo. Ah, ayambaki Gibson. Gibson, tosali collaboration, bato batali biso na baquestion na oyo ya malamu na oyo ya mabe oyo bombi wana ta bakotala. Question mabe ezalaka question nini? Nayebi te. Parce que biso na domaine na biso na journalisme, ce sont des questions pertinentes. Laisse-moi finir avant. Vas-y. Natikeli otana. Après omona bato bazosoutenir, obeta baconcert, mais toza bloqué kaka, tobeta baconcert kaka na Kini. Omoni so tokomi okende un peu moke na Afrique, bapays d'Afrique, parce que toza na manque à gagner na poto, parce que na poto bacommunauté nyonso eza kuna. Tala, tosakanaka komona bato oki toyebeli te. Donc barace wana omona na vie te, bikolo nyonso ya mokili omona bango, mais babi Congolais moko azobeta. Donc soki 10 ya mboka baye, 30 ya mboka baye, omonike mboka ekende. Tokende 2007, hein, 2007 ti lelo oyo 2023. Vraiment, c'est tobeta concert na poto te, bobeta concert te. Mais fallait jouer, fallait il a joué na rien. Depuis Bercy. Depuis, voilà, depuis Bercy. Donc ezalaki concert moko. Fabregas a joué ana batournée aux États-Unis. Bon, c'est pas eza baévénement mpenza te. Omoni baévénement neti na ba Bercy, Olympia, Zénith. Donc moto mpena amemi orchestre na ye, bake poto, baojouer, eza événement te. Tika wana, leki na ngai ya motema, baleki na biso ya mitema, bandeko na biso ya mitema, nos frères. Kasi ye azozwa yango événement, biso mpe tozwa yango événement, mais ye ozwa yango événement te. Kosalaka bongo te. Tozosolola kaka. Non, kosolola bongo te. Oyebi Gibson, bayebeli ye ndenge okendanga te, bayebi mwana malamu. Ngamu nayemba nzoto yo, nzoto yo bozomona wa épave ya ngamu, nayemba ngo voix nyonso likolo ya ngai, ngamu nayemba ngo. Na mikili. Ngamu nayemba na poto ngai te, kaka nyonso na ngai. Donc c'est à dire Fabregas ayambaki ngai, nakende, babi yaya okende boye te. Kasi toyoka ngo. Zela nanu te, nyonso naobela si nayebi te. Oyoki déjà, azwi liboko na poche, apesi ngai. Donc soki akomi orchestre na poto, eza facilité. Olukaka surtout Braza kuna yango grave bongo, poto, États-Unis, ona makambo ya baje kotyanga polémique na ndeko na nga na frère. Yo moto polémique te. Non, jamais de la vie. Merci. Jamais de la vie. Loba euti epa na yo mpe kotela nga, mais euti epa na kotela yo, jamais kota te. Donc du coup, l'événement déjà minene soki ekomi osalema, nakoka remarquer, mais okende mpe na baÉtats-Unis quand même, eza un plus ya kobakisa ke ah, eya Congolais qui avait joué. Malheureusement ke azokutana na baku moko boye, esa pasi. Emoni eyaka loka mwana moko boti, oyoka mwana akimi ndako, ça fait mal. Sikoyo omemi moto na poto, asala mosala te, moto akimi. Donc Kokende makambo wana ndenge baje te. Nga baza bandeko na ngai, bafrère na ngai. Nga makambo wana, soki yo luka moto mosusu, ngai kata. Nalukela moto mosusu. Ngai afala bapolémique nga te. Oya, bandeko na ngai basekotaka ngai. Il me Eza respecte beaucoup. Question eza polémique. Siko question mosusu eza nini? Kasi tozo avance na yo. Vas-y. Yo komo oluka yo chape. Ngam na chape yo. Yo omema nga mabe. Neti Dadju autaki ojouer na Parc de Prince, eza événement. Oui. On est d'accord? Eh, wana eza, wana eza namoni kuta ataki yango lobi te. Level mosusu. Na biso wana eza. Parce que nayebi ntango omonaka neti bongo, bon, vous êtes de frères, ntango yo omonaka ke ah, succès oyo nga butu kondolo nasala na mboka oyo, oyebi ke yo ntango osala succès, Dadju bino bodédicace, oyebi, on est d'accord? Oui. Nayebi bien, nayebi bien, trop bien même. Aza même na studio na Gims, aza na studio, il me respecte. Ah, parce que je vais chanter, tonton, parce que je vais chanter. Voilà, je connais. Voilà, yo déjà. Des fois te El Morija. Ah, El Morija. Aigle cardinal, petit frère Jésus de Nazareth. Non, yo moto banda L7. Aigle. Ah, c'est que yo yo yo, c'est que sans le bon moko on a moke. Eza question, nga mwana moke, oyebi age na Ah nga? Voilà, parce qu'on est nini, oyebi te nga comme na aigle, oyebi te nini? Te, nga nayebi okomona butu kondolo. Après. Gibson. Après. Te, nayebi kaka wana. Les gens de polémique, non, arrête. Écoute. Non, on est en train de parler en fait. Non, attends, attends, attends. Est-ce que yo oyebi sa mère na oyo okomona aigle? Écoute, ouais, bah, aigle, bah, comme en fait. Sobriquet wana. Attends, mon bah comme bois. C'est pas ça qui fait la musique. Ouais, exactement. Yango nde comme ça ezotinda. Mais esalaka bien estimé, surtout bakombo. Oyebi, eza na basobriquet oyo eaccompagnaka succès, mais eza na moto mosusu omona oza na sobriquet, yo oza na succès te. Eh, attends, attends, kombo yango te moto esalaka ke oza mpe na kombo oza na succès, oza mpe na kombo mpe te, oza mpe na succès te, oza mpe na kombo. Donc ça dit, bref, na mokuse oyo toki naloba, yo soki makambo na bino mbala moko te. Oh, te, eza alors c'est non kombo te koma o aigle, aigle, cardinal, cardinal, c'est pas ça. C'est kita kaka nde bato baotala biso ntango ozoyemba, baosentir elengi, baza kose retrouver. Kombo eza makambo état d'esprit na bango plusieurs fois. Tisa pourquoi bosala yanga bongo, oyo bosala yanga bongo. Te, ok, bien. Oyo mponi bosala yanga bongo. Te, naosepela nde okende bien, kende, vas-y. Bosala yanga bongo mpo boyebi naza nani pa master na nga. Comprendre, boyebi ki oyo nani pa master na ye, master na nga aza nani epai ya nga. Donc aza akoki kozala mpe te lokola nga epa master na nga, moto akoki kozala te. Sikoyo nga natuni boye. Sikoyo nini? Na basobriquet na yo nyonso, meilleur sobriquet na yo ezalaka sobriquet nini? Cardinal. Ah, cardinal, kasi succès yango wana. Cardinal. El Morija. So otali na attentat, omoni CD attentat, album avie na biso mpa tozwaka disque d'or na Bercy. Tatan bao bazango bandako, ofungoli CD yango, ozwi mwa petit livre moko ya kati ya moke, livre wana otanga, omona Gibson Butu Kondolo Vakala Mfumu L7. Bakombo baintimidation ya. Kombo na nga na bota bapesa nga Butu Kondolo Kazi Tubeki Vakala Mfumu. Kombo na nga wana babota ngai Jean Pierre, nde ekoma JP musique son Gibson. Nabakisa kombo te, kombo mona kombo Butu Kondolo. Okoma aigle na momani? Non, kala. Ça fait longtemps, ça. Ça, c'est histoire passée. Eluki kutunga, attends. Esaluka makambo makambo mpe sie nango makambo nazongisa bato yango. Attends, si eleka ntango so otala baémission yango. Otikela mokolo aigle. Non, arrête, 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 arrête. Maman, c'est sinon on a cassé ici là, donc laisse tomber. Donc du coup, Charge à aigle. Omoni. Charge wana. Omoni. Aigle aliaka na banani? Kolia na banani nde? Aigle aliaka na banani? Aliaka na kombe kombe. Alia na bana ye. Na bana na bandeko na ye ti. Na bana na ye nazala. Bon, na banani lisusu sala pumbwe bapona banani? Na bana ye kaka. Tate na bandeko na ye, na bafrère na ye, na bamasa na ye. Te, mafumu na n'importe. Ba aigle, voilà, kaka ba aigle na n'importe qui te. El Morija. Nde boza bongo, ah, se bopumba bopumba combien nde boa bongo? Botanga na Matadi. Te, mais yo na bien te. Botanga na Matadi, Nzambe. Est ce que yo mikolo mapapu ezali to eza te? Ezalaka déjà. Yo oza yo te. Attention. Oza nano na kati ya zala. Te. Olukopumbwa. Yo kopumbwisanga lelo, okumbwisanga nasala, nakumbwisi nasala nga mokolo. Kasi ezalaka bongo, yoyebi te omena musique. Biblia meilleure chanson na mboka oyo, nazalaka nasala. Te, wana eza Kofi Olomide, bon. Aujourd'hui, tu voles avec tes propres ailes. Voilà. Est-ce que bazele wana eboti? Ata ndenge oyoki ngai, ata parti moko oyeba oyemba te moke. Te, ngai te, batelespectateur, ngai nayeba nzembo no nyonso. Non, nzembo ngai oyebi ngai te, ngai nayebi yango. Nzoto bongo, nzoto. Nayeba nzembo nyonso ya yo. Kasi yango nasali na ngai. Kasi yango nalobi te. Sikoyo banzembo wana ebetisi yo place nini? Nano moyoki te. Ekumisi yo? Tolanga bien te. Soki nalandi Nasaka saison orchestre yanga wapi? Yuda ndenge eza boye, mpo nayebi soki na minute oyo Yuda ekomi na 36K publié par Nakuta mali promotion te. Kasi yango na biso 36K. Na promotion te. Là, faut que je dise la vérité, na Kasi yango na biso 36K, on est d'accord? Non, premier te. Epa Ndomolino. Wana Ndomolino, mais epa na ngai eza ta mosusu ba 50K déjà nzomona. Ngai napesaki ye, napesi Ndomolino, mpo soki mpe yo mpo ofungoli ya yo na obenda mpe napesi yo, nakomi na YouTube, no, napesi yo mpe mpo kaka promotion kaka. Ekende kaka. Ekende kaka. Naza bete te ko naza mbongo ezango kaka moke. Malembe malembe. Malembe malembe kaka. Donc du coup, nga loba yango, j'adore mes frères nde baosala misala kitoko bongo. Moi j'adore yango tout. Nazalaki na concert ya hier ya mwana oyo nani, Ibrator Piana. Hier nazalaki na concert na ye, bayambi nga, ayembeli nga Bibilia, mise na ayembeli nga nguli. Malheureusement aza na voix te, naobenga yebiso. Et puis napesi nguli kibonge litungulu ya Goma, azolanda biso ye. Ah, te solola ayebisa nga. Yango moni ntango nake kuna, namoni ke vraiment ke non, naza cardinal Tukondolo Aigle El Moricha. Parce que esalaka ndeni quand tu vois le jeune bazo honorer yo? C'est un plaisir. Non, sur téléphone. Vite fait, je peux. C'est que tu retiens l'illustration nango, tu illustrer. D'accord. Illustration nango. Donc esalaki nga bien. Écoute, ntango ozomata na aéroport, mpo mikolo balongoli, tolongoli bamasque, bamasque elongwe, parce que comme sikoyo mbuzu na mbunzu na Roissy. Charles de Gaulle. J'ai même publié, mais heureusement kaka matanga na nga aza nango, donc je peux pas nao publier eloko te olaka na TV. Donc vraiment, mama na nga wana, mama Pierrette Nzatsango kwa aza ko azalaki mama moko boye, je sais pas, bon, personne na moto malamu azalaka na mabe na ye. Roissy Charles Donc du coup, nakomi na Roissy na ntongo, nakomi nga, nakomaka toujours avant, ebikanga toujours avant. Toujours. Bato mo bazalaka na bakangaka babagage, makobatama moke esa. C'est pas le cardinal. C'est pas le cardinal. Oh, mais non, mais toi, je t'adore. Oh my God. Ta chanson, Biblia, afin d'état. Akoma luka na téléphone. Faut moi tata mokolo, mais un jeune garçon. Naza mokone, mais chimie à danger. Na kote na vie bamama na biso na Congo, papa kaka bana balingaka yo, bayetika mama na bango, bana bapeti ya bana basi, bana ba 18 à 19 ans, faut tala bana na moni te, tosalaka mosala etambolaka. Alors na baquestion na bino, faut tozalaka toujours prudent, mpo mwana na ntango aloni ke olobi mabe ya ndeko na yo, abi: "Ah, mais pourquoi il parle mal de lui? Mais qu'est-ce qu'il a fait? Ah, mais moi je croyais qu'il est gentil." Osala mosala oyo etambolaka. Voilà. Parce que, Sikoyo vas-y. Yango omoni ndenge ndenge bopesaka nga baconseil, boyebisaka nga ke Gibson, faut kosala promo, Gibson, faut kofanda, Gibson, album eza na 7 nzembo. Namekaki premier nzembo ngai, oza conscient. Nayebi. Soki olingi oloba vérité, okoloba na Kisasa oyo nabi ya bon, c'est bon, là je suis là, je vais faire la promo. Mais mo bato mosusu bakosaka bino, okoza oza na poto ya biso, nzembo nde ezobeta, il faut faire très attention na bato. Oui, je sais. Kutu kutu Faut ça. Bosoli kutu, bosoli kutu promotion. Yo ozomona te, bateke pa, mais ye moko azobetela ye te. Contrat mpe esili, omoni ndenge contrat mpe esili, oremarke kaka yo ni obi obeta o wana bato ya mitema mabe olia toki ya motu. Yango kasi na biso sikoyo, yo esalaka ndenge nini? Partout kaka okendaka, babetelaka kaka masolo no ya kala ya kala. Sikoyo no okenda mpe te boye bo Gibson Yuda danger, rien. Nga na Lufu, nakendaki Lufu, nakendaki Boma. Lufu eza, Lufu eza ya Masina te. Problème te, napesi bando. Boma ya Boma eza na Kitambo te. Baa moke, oyebi. Te problème te, kasi bandaka moke boyo ebele bamoko bandaka moke. Moke. Ewumeli ti et osali combien de temps oyo obandi ovoler na bapropre aile na? 9 ans, 9 ans, 10 ans. 9 ans, 10 ans? Oui. Parce qu'on a 9 ans, 10 ans wana, calculer chanson nini oyo esali succès koleka babiblia, koleka banzembo to osali pa quatre? Non, c'est bien, faut loba, faut balobaka bongo, mais Tosala bon mpo tomotivaka yo, totalisaka yo. Non, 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 je sais, t'inquiète pas, mon frère, j'adore. ton émission. Omoni, faut komemaka mutu na patience. Esprit ya mutu, âme ya mutu, travail ya mutu, bapensée ya mutu, faut zwaka temps. 10 ans, combien de succès? Ayi, nasala nini? Ah, mpo mutu makambo oyo bato bakoyoka, moi je m'en Eza fous. Kochange église te boye? Non, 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 je suis toujours là, je suis toujours là, ngai. Bien, pa bamare na bamare wana ya Makambo kitoko bachange soko makambo mosusu. Ça, c'est quoi, ça? Est-ce que d'abord parler? Attends. Tu es libre, nga nazaka ke Mutu na patience. C'est là poso oyo yanga no ya mundu oyo esalama mpo olakisa mutu makambo malamu na mokili. Nga na osalama bongo. Donc du coup, mabe soki oyebaki ngai te ou bato wana bayebaki nga te, mais ce qui est bien, bato wana baotala nga, bayebi ke Butukondolo Gibson, c'est ça qui est important. Oleka nzambe pai na persi naolia, naovivre kaka na kikala oyo ozoyebisa nga wana. Ka yango floge na nga d'orange asisi université na ipene, akomi soki ateva na ntango akomode teva monene kala mingi te, akende mwa, voilà quoi. Bato ya baotanga bajada, bajonas, bamélodie, bawezina. Kasi rendement, mbongo uta wapi? Mfatuka nkisi komekasi kala ye technique technique. Butukondolo sendi kokasika monadi ataka monaka difficulté. Katsende okomekasi diata mona difficulté, fo didi yukutudika komeki kovomekele uwele. Siko nalobi boye, bandule ya Gibson eza te, vente nayebi te. Plateforme vente eza te. Nazotuna siko, nazomituna. Na plateforme vente Bana eza te. Université bazotanga, osala ndeni wa misike? Non, non, osombaki ndako ndeni na mbongo nini? Ya Quartier Latin. Na mbongo nini? Ya quartier la ya musique na Quartier Latin. Osombi ndako na macampagne quartier? Yo loba, yo nde osomba palais na mbongo nini? Na ndenge nini? Kasi na ntango ozalaka na Quartier Latin, botango okomi yo mode osombi ndako, omona balance. Bien, mais il faut dire la vérité. Amoni esika oyo obimeli, ozwi moyen, obimeli. Soki oignore yango, automatiquement. Exactement, omikangi. C'est vrai, na bacouloir ya Latino, na bavoyage, okutana na bato mpo ozalaki na mosala kati na yo. Tala, tozalaki presque 40 chanteurs. Deux fois te. 40 chanteurs. Sikoyo vi alobi akumbaka 10 chanteurs na Bercy. Oyo amata bo, oyo akita bo, oyo akota bo, oyo amatisa bo, oyo asala bo, mpo bazwa bino 10. Outi no Matadi, kanda bakata mwana Matadi oyo, oyo ayebi te Matadi, c'est le meilleure ville na Congo mobimba à part Gombe. Deuxième ville oyo kitoko mpo kote beba sikoyo à part ville ya Gombe, toza sikoyo deuxième na Congo mobimba, Matadi. Oyo baliaka bia, bayokaka nzala te. Ntango na Matadi oyo, oyo Matadi nde place makambo euta, bamakambo et puis sikoyo oyo kota bo obima sikoyo 10, yoka, sikoyo biso 10, totala lisolo 10, 10 personnes. Ok, merci. Kokende Bercy wana, bato badécouvrir Gibson. Bien sûr mosala na nga, bien sûr baeffort na nga, baénergie na nga nde etindi nazala wana, mais derrière quelqu'un. C'est là où j'ai pris l'opportunité mpe ya kokutana bato, nazwi mwa moke na nasomi ndako. Bongo otuna nga te ke na 2005 nalongwe Latino, 2006 Flogi azalaki na 6e primaire, sikoyo asisi université. Te, problème te, matolo mpe ezalaka te. Mbongo wana eleki mbongo ya ndako kotangisa. Mais matolo ezalaka nango, soki ozala na vie moko ta mpe. Ngai vraiment, ngai vraiment, lokuta mabe te, na komba Nzambe alola. Soki omoni nga na bureau ya mutu, c'est que mutu yango abengisi nga. T'es d'accord avec moi ou pas? Nga nazala d'accord, ndenge atambola na yo te. Soki omoni nga na bureau ya mutu, mutu abengisi ngai parce que nayebi bainconvénient. Est ce que mikolo baobengisa yo mpe bando oye? Nabotala mwa dans les 30. Botala, batali Nzambe, le 30 naza na Mwanda, le 27 ou le 31 juillet naza na Pointe Nono. Olekeli kaka awa na Gomba na kati kaka kotima na biso toto yango filime na okende. Eza problème te, toya couvrir. Kala malembe, obalika moko boye eza mokie, kasi bandaka mokie ti. Ah, mais moke yango da 9 ans yango to 10 ans yango oyo vraiment moke moke yango parce que nalobi boye babiloko ya papa papa wendo wana oyo ozalaka zalaka nango ekufa nini wana? N'importe quoi, n'importe quoi. Goût ezalaka te. Eloko ya liboso, osala mosala bien. Premier vocal nga nasala na tonta na ngai, nayemba lokola je faisais comme Debaba ou Carlito. Lisumu nini nasala moto mosusu? Nazombe via yebisi ngai: "Pusana, pusana micro." Yembaka nayemba te, pusana. Napusana, nayemba vocal. Donc abi na nga bongisana bato na mabanga baka bango mbala moko. Bon, tokocorriger. Nayembaka une fois, abi na nga bima presque. Nameki kaka komekana vocal, namonaka wana meilleur vocal ya vie na ngai, mpo eza vocal ya ngai liboso et l'album tozwa disque d'or. Du coup, mosala nano omo, soki travail eza bien, ekofaire nourrir yo. Soki comportement eza bien, ekofungola yo baporte. Soki omikitisi, ekopesa yo. Mais ozala na chance mpo oza doc. So ozalaki ozwaka doc, toza na Kisasa awa, enge eza mpe mwa compliqué. Tout est programmé, tout est programmé epai ya Nzambe. Donc bino mpe bato kutu baza na bakini awa, bato baza na Kisasa oyo awa, bango nde baopesanga ata mosusu mwa 1 euro, mwa 2 euro na Kisasa, mais moto apoto ata na 10. So na mikili, à part musique, oza cope mosusu osalaka te? Mwa 2 heures, 3 heures du temps, 4 heures du temps, mwa 200 euro ebimi, 300. Nakosala mpe, pourquoi pas? Te, na pose question: osalaka? Nakosala mpe, bato basalaka lokola ngai. Okoki te, natuni: osalaka te, osalaka te? Nakosala mpe, bato basalaka lokola ngai. Butokondolo, osalaka, tosalaka? Bino bien, nakoki mpe kosala, bato. Eza supposition. Nga question na nga eza boye: osalaka na mikili te, osalaka te? Nga kosala te, mpo nga na nani? Nga nasala te. Yannick Bongondo, quatre fois mobali. Nakosala te, mpo nga aza nani? Osala wapi? Nakosala mpe. Osala wapi? Nakosala, nakosala mpe. Mutu basalaka, nga mpe akosala yango. Nakotia mpe peinture, nakokende mpe na sukoli. Bateke ofente lo wana ezi nakoki peut-être omona ya cope na ye. Je peux faire tout. Tu fais quoi? Nyonso, même bilanga nakosala. Te, komema biso na nini? Yo okumbanga, okochercher lisolo mosusu. Nakosala. Po tolingi te ebima lokola neti te ozalaka na nsima mama. Yo ozalaka na nsima mama te. Nsima mama, ça veut dire? Odépendaka na mwasi te, on est d'accord? Na ndeni mwasi apesa? Mais yo yebi mambo wana te. Yo osanga mpe keti ya boye na poto to. Eza problème te. Tosaka na makambo monango baje. Eza problème te. Poto. Bato bakabakabaka nde neti batonton Clovis Fimpa. Poto ya lelo akabaka nini? Tonton Clovis Fimpa oyo olobaka. Akabaka nini? Mobali ya mama Doris Fimpa, yo tuna akabaka nini? Okaka batindaka code, soka code ndaka tindela otika. Yo mpo olinga na koti soka na kati te, mais tozalaki wana te. Omoni awele male. Po soki oboke bongo, seke makambo ezali sikoyo ngasani. Yo ozoluta matolo te, yo mamno te. Mais soki moto nayebi, opesinga moto nabengi te. Siko nabanda nango, apesi napesa bato nde toza boye. Pourquoi pas, papa? Naluka bango, ndeko. Ah, 9 ans, 10 ans, problème na po tosala nini? Non, makambo wana ezalaka vrai po ezala teke bamoni photo. Makambo wana na poto, nakosala makambo to bato baosanga. Te, osalaka combien de misala? Kasi osalaka combien de Nyonso nakosala tout, je peux faire tout comme tout le monde. Ndenge nini? Osalaka mosala nini? Nakokende mpe na koyemba déjà, toyebi, oyebi réalité. Otemika wana kaka nakosala. Eza question moko. Kasi question na répondre que je peux tout faire ce que je fais. Non, eza réponse te. Osalaka mosala? Te, nakosala makambo to bakosala, nakosala makambo to bakosala, nga mpe nakosala. Bacollègue na travailler place bosalaka, je crois bacommenter, bapesa biso na comme entreprise. Yo bakoma bon, bato malamu bakoma malamu. Kasi oloba déjà bien avant ke non, nde naza boye, esalaka na maison Given, esalaka boye, eza problème te. Nakosala oyo bango bakosala, nga nakosala. Osalaka mosala nini? To bato basalaka, nakosala. Mais bacollègue no balobaka te: nga na poto, part musique, na place mo nasalaka, atalaka. Sikoyo nga nakosala nyonso bango basalaka, tout nakosala ngo. Neti Nicolas Voyo, otika ebuloni oyo osala? Nayemba te. Koyemba toyebi. À part koyemba, mwa baboulot ba 3 heures du temps? Nasalaka makambo tout bato bakosala, nga mpe nakosala ngo. Makambo bango bakosala, nga nakosala tout. Voilà, ok. Bon, eza mosala moko te bango bakosala to nga kosala te. Aujourd'hui, comment tu trouves l'évolution ya Quartier Latin? Nde ozomona lelo évolution ya Quartier Latin. Omona ngo ndenge? C'est vieux qui domine. C'est vieux toujours kaka qui domine. Ben oui, bien sûr. Bon, Jacques, bon nakosi. Soki tozoyoka ba tata mobimba ye ye moko, toyoki ba leader ye moko, tozoyoka c'est mon père lui-même. Mais Cindy aussi azali. Yo yo olandaka Cindy bien te, hein? Si, pourquoi pas? Sikoyo ebonde no baka c'est mon père. Non, yo bilanga pour le moment. Ah. Pour le moment, c'est ye moko mon père. Okay. Avant tant que tongaki asalaki petite sœur. Travaillaki petite sœur bien, voilà. Mais là là là, c'est Mikolo petite sœur akiti. Kokita te, moto akitaka te. Moto akitaka te, ntango soyebani, soyebani, okita so ndeni. Aza, aza star monene ya mboka na ngai. Nalingaka ye mpe mingi mpo ayembaka bien. À part maman Mbilia Bel, nayebi te fini nango ya koyemba lokola ye. Maman Mbilia Bel, ouais. Maman Mbilia Bel, oyo bafinga yango Egyptien lokola maman Mbilia Bel. Kasi yango nakokanisa lokola Mbilia Bel ya yo. Nalinga afinga yango na lelo Egypte wana. Oyebi soki ntango maman Mbilia Bel, nga na bulo miloba yo moko, yango natuni oyo wapi? Ya yo moko to ya mère Bela Mbilia Bel, oyo toyebi ye ke moto ya mama Tshala Mwana. Ça j'adore. Eh. Ça j'adore. Imagine toi bino rino, oyemba lokola Mbilia Bel. Taka Mbilia Bel. Yo Mbilia Bel baloba ya koyemba to bamonaka yo air moko boye neti kaka. Oh, n'est pas de quoi là. Oh, mais c'est yo le bio. Otuni nga assemblée wapi? Otuni nga bongo te. Na bino nani? Christianisme, Christ est céleste. OK, yo zalo ba systématique te. Qu'est-ce systématique? Dis la vérité, je vais te dire. Oza homosexuel te, homosexuel te. Jamais de la vie. Non, tu ko décevoir Nzambe na nga ata mokolo moko te. Nga. Non, tu ko décevoir Nzambe na nga. Ba meka pe ba meka pe te. Kuta obala ndeni. Te avant ozala na église wana. Jamais de la vie, jamais. Nzambe, Nzambe ako permettre te po ayebi oyo eza kati na nga. Nzambe ayebi kati na nga. Donc jamais de la vie, non, tu ko décevoir Nzambe na ngai. Quel que soit piaka ngo. J'adore mon Dieu. Na succès osala te. Nga nafukamaka kaka. Oui, nde nasali succès ya mikolo bona nyonso siko vérité. Mikolo papa noyoka na se. Succès ni osali mikolo. Oyo ezoya mikolo ezoya ne ye te. Eya. Oyebi mambo banda oloba te otyanga yo. Okosi. Okosi. Oyebi banda oloba mambo ya succès banda. Bimisa image, tia image. Butuku ndolo. Attends, attends, attends. Yo bosani olaka biso bozela kala mingi te succès. Oyoki ngai te. Ngai na. Ah, c'est ko comprendre koza na succès te. Yango bito zela succès. Non, succès baloba te que faut na succès te. On dit pas ça. C'est là, voilà, attends, attends. C'est là ici que bo bo mema, bo mema bana na makambo zoloba. To mema bana nani? Non. En fait, génération za sima na nga baza baleki. Quelque soit ce qui oza mukona, mais soko bimi sima na nga na musique oza leki. Soko bimi obimi avant na nga, même nga za mukolo oza yaya. Comprendre nga ou pas? Donc mutu abimi sima na nga na musique oza leki. Soko oza mukolo obimi obimi oza leki na ya na nga ou leki na nga obimi avant nga na musique oza mukolo. C'est comme nako ba babi. Nako ba babi. Ba shokoro. Pe à son âme, shokoro ba ndonga. Nga mukolo na ye, babima avant nga. Baza mukolo na musique. Mon eza maman, c'est comme ça. Donc du coup, na âge ni. Te, na ba âge na nga te, pe ça ni. Pe ya sama ma Fabrigas baloba ba âge na bango, ba Kofi baloba ba âge na bango. Makambo âge na nga Bozi tozalaki na ye. Tozalaki makambo to kati makambo comme ma âge. Nabi eza ma âge na sali question. Âge. Otuni nga bana eza na sens te. Otuni nga eza na sens te. Bana nga basali na te makambo. Ah, basali te na makambo ndeni. Boyi toyebi bana wera na JB ndeni. Kasi toyeba te ndeni. Papa toyembaka bango. Papa to papa bayemba. Yo ba yo ya yo yembaka te. Yo bi flèche d'orange na mélodie te. Gibson flèche d'orange na. Ah kasi omoni ke yo bisi nga ya pas de sens. Ndeni siko lobi ke bana na banzembo, na banzembo. No ba noma bana pesa ni. Bon peut-être. Est-ce que numba bana na ngana makambo na TV te il faut toyebaka. Il faut toyebaka. Oyebaka pesa bato nini? Pesa nini na bato? Numba bana pesa nini? Zela. Ndenge olobi succès ezoya, zwa succès Non, wana écoute, omona. non, voilà, merci Ndenge beaucoup. esala Ozongisi bana. nga. Attends, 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 attends. Tozaka presque à likambo moko touti nango siko nga na yo. Il faut ko, il faut bino boyedaka pe quand même, omoni bato baotalo. Mosusu asepeli na émission, abi, ah, nga pe nasala émission na ye. Ntango mosusu likambo moko eza awa, etouche ye. Alors, maloba na yo, etinda moto asala mabe. Oza porte malheur ya bana oyo baosala mabe makambo olobi. Na maso abeko betamaka te. Faut betama so oyo ya bien, po moto alanda bien. Moto lokola ngai, toka nayebi te, hein. Donc Nzambe alimbisa nga, toko jugeaka moto te na vie. Faut pas juger. Mais nga, Gibson, nde nafandi boye. En tout cas, nandimi na ngai, donc, Nabaki nakoki kodecevoir Nzambe ata mokolo moko te. Eyebi yango de opa ata poil ya niau niau na simba te. Kama bolongo na mabele. Nzambe ayokaka. Nzambe kaka moko wana Abraham. Ye kaka Nzambe toza na siko. A changea te. Kaka Nzambe wana ba Abraham na c'est wana Israël ezaka. Ma bolongo oyo ba obanango mpe déjà depuis depuis pour les bondima. Mais pourquoi vous voulez pas croire que Dieu existe? Kaka yango kaka ye kaka. Ye kaka. Oui. Ebo obangi pwani. Mais po po mabolongo mabolongo kala kala mabolongo yango kati. Biblia na yango oyo kala yango oyo. Kende pa na yango kaka yango kaka mabolongo. Ah. Parce qu'à l'époque ezalaka na église ne. Ezalaka nini? Ozalaka na église ne. Ka église wana kaka. Ka église wana oyo lelo ti. Yango kaka lelo. Christ est céleste. Sikoyo to avancer olobi bato baye na nsima na yo ba bapeti na yo tout ça. Non, na mosala petit na petit na age te. Age te na mosala bato baye nsima. Parce que osepela na mosala na omona. Non, bango nyonso. Tour de contrôle omoni nde. Non, nani? Tour de contrôle. Tour de contrôle. Eh. C'est qui contrôle quoi? Mais t'as comment mutu bien nayeba. Ah. Yo ntango ozalaka bato baoloba ebaka koma motu bien tout de contrôle. Oyebi ke yo mpe ndenge boru bakoyisa motu oyoki nzembo cardinal te boye oyoki tour de contrôle te. C'est qui tour de contrôle? Ozalaka na kini, ozalaka na mikili, oyebi ba tour de contrôle. Ebaka koma motu ambala moko eseleko te soki nayelaka bangi nde nayoki tour de contrôle. Je sais pas. Oyoki mi ange mi démon. Voilà, voilà, voilà héritier. Nayoki. Tour de contrôle yo. Ah ouais, mais voilà. Ok, dans la côté, voilà, héritier nayoka ye. Très bien. Mpo nayoka ye te. Obligé. Nga soki ebimi nayoki. Mpo asali mosala ndini. Mpo nayeba ke oyo yanga mosala na oyo namoni. Est-ce que soki natia yango ekokende? Nasepelaki na clip moko asalaki changer mituka. Clip moko namonaki na ba serpent. Tout ça, vraiment j'ai aimé quoi. Clip moko kitoko. Clip moko bien. Mais sentir perfection pe na makasi, la musique. Makasi. Donc j'ai aimé. Yango atindaki nga sikoyo na clip na ngai ya ngai na changer bilamba. Et c'est nga sikoyo parce que natia mituka nga changer bilamba. Donc so otali clip omona ka elamba ka tcha tcha tcha. Donc chaque fois changer côté pe ya wata pas succès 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 succès. Mais quand même c'est normal. Il y a une maison de production. Azana comment il s'appelle? David Mosso. Nganga mon producteur. Tendez moté. Mais comme ça là on est pour nous nga. Donc si je comprends très bien, sous un producteur ou ça un succès, sous un producteur. Non, même pas, même pas ça. Ah, oui. Même pas ça. Il y a des systématiques différents. Mais comme ça au monde fandi. Babengo kama tozali kama bona bona boya ka oyo kaidango o signer banini. Mais sous faut yo moko luka. Yo moko milatisa. Yo moko osala scénario. Yo moko o luka caméraman, yo moko osala promotion, yo moko c'est pas facile. OK. Ya omoni que tu as différence wana. J'en profite de dire un big salam au président Adonis Ngambani, le sénateur à vie, Motema Julie Kitima. Je te salue affectueusement. Voilà, viens na ngai. Adonis Ngambani, sénateur. Na pesa mbote na banda po maka to komo cité. Nous nous agabons. Le seul et unique. Mon père, mon papa. So akutani so na ye, mama botana matadi nzambe na yebi te quoi. Papa Albino Mungindu. Brasserie Montfleury na kati ya Orléans. Le seul et unique. Comme ça OK ko se retrouver bien si na yebi ke otama sans du code déjà. Si na yoki oleka na memo kuna. So komi benganga samedi dimanche Albino Mungindu. Eh mama botana matadi. O sepela. So bien. Abi le seul et unique. Zo to kate. Papa Albino Mungindu. So na kitimu ko omona bo ba Jonathan Pondela ba ministre mboka ba Francis Mavimpi, omona ba Clément Sumbu, omona ba Bibi Shilunga, omona ba Fidel Castro Monandeke, omona ba Coco Tamba TV. Te wa omo profiter belé. Zanga so na biso mutu moko. Ngai yo kende belé belé omona so belé. Omona Newman Masamba. Belé belé na yo omona za ba 20 30 40 50 omona grand frère na ngai Aimé Amaral. Papa Amaral. Omona masala habillé na ngai. Habillé na ngai Bobo Jiyanga. Ye ngamba braza mais master na ngai donc basé vraiment bo jipe le boko kolo histoire kata suki. Salo bouquet matu. Yo ba kombo belé. Mais omona ngai misika moko et ça. Appeler bango tout. Appeler bango. Na libino mungindu. Yoka siko Godé Ochudi. Aolanda biso depuis Canada Malili. Donc nayebi te maître Godé Ochudi manifeste toi. Natenga moko. Papa bino mondindo. Bina filet omona ndeni. Ça va. Ça va? Non, faut so moto aoyemba nzembo yo moko olobi likambo yango siko so moto azoyemba nzembo ezopesa retour. Ça va. Didier Lacoste. Vraiment. Ye aza okotanga ye na makambo ya boye te. Nga natangi ayeli nga na motu. Kotanga ye na makambo ya bongo te, moke ntungu otangi na makambo te. Te, ye nga kaka. Asali nini? Ese ilota. Kotanga ye makambo. Tozosola nde kutu kaka tout à l'heure. Tia makambo te, tanga. Oyebi ka omema misie mikili, orchestre mobimba. Eh oui. Ok, mikili. Ngai nakuma poto te. Ah, mama, tika kaka cabaret sauvage yango. Oyebi ke- Eyinda kaka. Keba solo ma mapoto de bamisie no baluka babongama ekoma mabele. Yango na Mais oyebi niveau bakima. Non, faut koyeba. Te, toza sincère. Oyebi kosola, oyebi. Ndolo yo memi bamisie mikili, bazongi kini. Poso bazongi, soki bazongi. So bazo Bazonga te. Tala, omoni wana. Bazonga te mpo Yo mo oyebi kaka ke yo mpona nini bazonga te? Te, avant nga naloba, yo mo oyo oloba bazonga te. Oyebi. Point. Oyebi tutunanga nini? Yoyebi ke yo so omemi ata Maroc, bakimi. Yoka, mamu eza Maroc, yoka na. Te, nga alobi ke ata Maroc bakokima. Zela bongo mama to obona akendaki na lufu, kuti mosu atikalaki na lufu, kaka atikalaki na lufu. Ah, donc yayo d'abord otikala, tala, d'abord otikala na lufu. Lufu kutu atikalaki boma, kutu moto atikala boma. Nalobi tala niveau ya musicien na yo na lufu. Nga na wapi? Boni. Bana carence. Boma nakuta baorchestre ya lufu, bakenda lufu, atika. Neti nani orchestre? Naboyi. Nani baotikala na lufu? Moi, je suis pas là. Oh non, Gibson, yo okumba ngai epa na nga te. C'est pas Butu Kondolo qui fait des trucs comme ça, non. Nga aza mpa koloba bolamu ya mutu. Kenda noka yo moko ozongi. Non, tout je peux ça, pas. Bon. Non, c'est pas ça. Ou alors j'arrête. Quand je travaille, comme je suis là, je vais travailler. Ti esika Nzambe abongiselaki ngai, c'est bon, c'est bon. Bon, c'est ça. Tout est Mais accompli. Bon, je crois il nous reste quelques petites poussières de minutes pour avancer. Bah, mon coup, bon, là, bah, jouer le 30. Wenge 4 x 4. Ozala. Te, nga abetaka Mwanda le 30. Nabetaka Mwanda, na profite mpe na félicité. Wenge 4 x 4. Na profite napesa mpe kaka message. En tout cas, bana Mwanda, le 30 nakobeta epai ya Alon Fumu. Vraiment, boya ebele, naza wana. Mbachi mambo nyonso eke na maboko ya nge. Bana Mwanda, parfois timonake kombaku tu bef bef moke na kwiza, parfois timona vraiment ke oui, ya ipangi ya bao, ya imwana bao. Te, faut bana Matadi baya. Bana Matadi bakoya, bana déjà. Arnold Nguma, Spiritas. Ouais, déjà chef coutumier Morden Titi Espoir Kwangila Lele alobi: no, Gibson, nakotia bisi moko na niveau ya pont Marcel na Matadi. Faisait bisa bien. Nakotia, oui, nakotia bisi moko na Boma pour ke baoyo balingi bakende, bake baassiste mpo Non, tofete na bato nyonso. Fête Vas-y. ya l'indépendance ya mboka na biso. Donc na bokasi ya honorable Patrick Bakuyanga alobi: non, Gibson, ya kofete na bandeko na yo awa te, balingi bamona yo, baprofite bamona yo na concert ya chez Alon Fumu. Donc merci beaucoup, bana Mwanda, miki quiz, donc bozela ngai, voilà. Ferre Gola le padre. Wenge osisa wenge te, tosala wenge. Kasi yo olobi déjà, ayebi olobi déjà ke yo oza na ndule le 30. Na Mwanda. Na Mwanda. Makambo yango bapa ya wenge osisaki yango te. Kasi mamba wenge ozala na awa te, na Kinshasa te, ozala na Naza- Congo Central et puis Na souhaité nga na part na nga, na souhaité ba bonne chance. Monde déjà eloko oyo ezalaki séparé pendant ba 20 ans, voire même plus, hein, si je me trompe pas. Non, 25 ans, ouais. Bakabwanaki, balobanaka te bona boye. Sikoyo basangani, oyebi quel plaisir eza na paradis epai ya Nzambe devant baange? Eza lokola mwa Aro bato bayambi Nzambe sikasika. Donc, lokola eza lokola etali yo, eza lokola histoire moko ekotikala, bato bakoma olanda. Moni, ah, tosangana, tolingana. Omoni lelo oyo vie na ngai na grand frère na ngai basekwa, bayokani. Donc moni ekomi lokola eloko moko boye, là où il y avait la séparation et maintenant il y a l'amour, tu vois, amour ezongi, c'est ça. Donc nga, mpo na nga, na souhaité bango bonne chance, bato basoutenir bango et puis Puis voilà, mais ngai nakozala na Mwanda. Donc bana Mwanda bazela nga, nazoya mobetela Mwanda. Sikoyo ntango olobi basangani, oui, bato bayebi ke eza histoire ya kala, 25 ans passé. Aujourd'hui basangani lelo mpe na caméra na biso, nde bato baolanda biso. S'il faut, yo mpe ozongana na bato boyokanaka te? Naza na mutu oyo nayokanaka te, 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 te. Salut à toi, mon frère Liaven Ndongala, mon pote, père ya balifanto, toujours présent, master na ngai ya motema. Keba na balobi na balobiane, basongi na basonge, bayaka toujours na bamenace ya maloba, mais koyoka ni ya gauche, à droite, yokelaka ngai Liaven Ndongala nobish. Naza na mutu moko te oyo nalobanaka na ye te, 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 te. Ah, yo soko na musique ezalaka bongo, omona bon, neti mikolo mpe ekoma oyo aza pire petit ya oyo, tout ça boye, neti boye na minute oyo Ferre azosala dynastie, aza na bamiel de son, aza na bamisi ebele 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 ebele. Yo mpe siko ozalaka mpe, yo oza vie no mo boye te, oyo eza mpe ke pire vie ya petit na ye. Président d'homme na Lille. Oh. Vie nanga d'homme na Lille, vie. Toujours bamama musique, tika vie don navanda na ye. Vie d'homme, président d'homme na Lille, président bamise tu ya Congo, ye président na biso. Eza problème. Yamba soki okeli Lille, akoyamba yo. Te, biso toloba awa. Ngai naza na bavie tu, baza bavie na nga, bacollègue tu baza bacollègue na ngai. Moi, c'est ça. Ngai naza na motu moko te ke nalingaka oyo, oyo nalingaka te. Naza motu te. Naza te. Bango tout, soki nakuta, soki olingi kaka okutani kaka, misalaka ata salaka test moko, olobi: vie, est ce que peut nasala émission na Butu Kondolo Gibson? Naotuna lika mpona osoka, soki akolinga, soki azala bonne foi. Oh, wana voilà, ngai. Bobi Ronaldino aye Quartier Latin. Ronaldino? Ronaldino eza komba joueur, non? Je sais pas donc peut-être. Ronaldinho, c'est qui, Ronaldinho? Ronaldinho. Ronaldinho. Musicien Congo. Ah, même ça, comme ça. Quartier Latin. Aye mikolo azwi mutuka. Succès, yoyebi Ronaldinho te? Nzambe na mamba, nasala nini? Te, mama na ngai. Komona kaka Ronaldinho. Ronaldinho. Asalemi vocal nzembo oyo déjà. Bobby Ronaldinho. Hein? Bobby Ronaldinho. Je sais pas. Longola biloko na bino tu ya kala. Azoba biloko biso tu ya kala, azoyemba, azoreyemba. Te, ye asala da succès ti Ronaldinho. Bobi oyebi ete. Mama, oloba na ngai, nayebi te donc. Bobi Ronaldinho oyo ayemba na Kester Emeneya, aye oyemba na Wera, aye siko Quartier Latin. Mabe eza te, eza kaka ke biso mpe toya nsima basuzuki, oyebi. Ko ndeni oyebi Bobi te? Ote ote molingolingo epa Kester. Série ya ba Sampayo na ba bino botindaka bana boye, bino botindaka bana boye, bana bamaki nga na TV. Yo moto olinga. Yozobenga Bobi mona. Aza mokolo, nakweli makambo. Seigneur Jésus Christ, ozoba nani yango wana? Nayebi te nani yango. Mwana manke yo. Nani yango, aza nani? Tamusu kombo oyo. Comme suna. Bobi Ronaldinho. C'est pas gentil. Je regarde sur monsieur, s'il te plaît. On peut passer, s'il te plaît, pour éviter les problèmes. Blana, mwana Mosaka, ye mpe Quartier Latin. Mwana Mosaka, mwana Mosaka. Mwana Mosaka, Blanchard Mosaka. Bobulema. Omoni yango ndeni baoyemba. Omba aza kuna, Ndalala aza kuna, tata mobimba ye sosana alingaka mingi wana, baza kuna. Mabe ya te, nga mpe nakunda nakuta basuzuki ta baya sam. Soki bato baye nsima na biso, baza ba, je sais pas, moto yango soki mokoso no ya moke, nayebi te, mais oyo aka ye nsima na nga na latino, baza bapeti na biso. Bobi petit na Nayebi na ngai ye te. Moto oyo balanga Bobi, soki Bobi nani, nayebi na ngai te. Na mboka oyebi Bobi te? Non, soki komo mosusu ndenge sikoyo. Komo mosusu eza kaka Bobi Ronaldinho. Nayebi ye te. Yannick Bongondo. Nayebi ye te. Bobi Ronaldinho. Je la connais pas, nayebi ye te. Nakoma Nzambe ta mosusu na ignorance te, mais Dieu m'entend parler, je sais pas. Ok, problème te, oza no mpe libre, eza na problème. Nayebi nanga te, donc mabe eza te. Mais ah, Bobi nayebi ke jour akoya awa oloba Gibson ayebi, ayebi nga te. Non, aoza sage, acomprendre que c'est toi qui cherche le problème. Non, ye ayebi yo te. Ye ayebi nga. Ye ayebi yo. Aza avocat, ayebi avocat moko vocal. Eh. Aza na ba plan. Pesa moko. Nakoyeba so, nakoyeba, nakoyeba. Déjà na otobeta bon mo. Nini oyo nayebi na yango te? Nini yango? Peut-être pour un chanteur te nde comprendre. Peut-être. Laisse tomber, tika maman. Nous avançons, chers téléspectateurs. Ouais, ouais. C'est toujours comme ça dans cette émission, c'est très important. Mais je rappelle à tout le monde, allez-y. Non, benga consommer tout à le l'heure, benga titre, omba. Yuda. Non, non, bobi, so nango. Zanga na benga lomba. Benga omba. Benga omba siko ça j'étais benga Ke omba. na benga omba. Bo pesa Bien téléphone. téléphone. Pesa téléphone, oui, pesa téléphone et pour nga ni nanga eza se awa. Awa ipo na nga. Benga. Omba Benga po. siko, benga na omba po. Non, qui bien te vraiment français. Oui, on a bino bo oyo. Sali bien te. C'est ça ça répéter ça. Directeur, yo pe oza na o numéro Ronaldinho. Te hein. N'importe quoi. Eh, Ronaldinho. Yo bio. Ah, te, ah, te, molingo, lingo. Wanzi masika mina latino. Eh, mama na ngai. Yo kasi. Yo kasi ça akoyoka. Benga, benga. Akoyoka, akoyoka ngai. Benga mba. A comprendre que yo zo Affectueusement, je salue Roger Kitima. Il est scotché connecté sur cette émission avec GM Image. Eh, binomo bomo na to benga omba. Toye Omba lipasa. Eh, omba. Omba lipasa. Tchana au parler peut-être. Ouara omba pas tu c'est qui. Mais c'est pas grave. Grave bête. Euh, tiens on a Mutu kaya mpepe, zela nga basala nga moko. C'est là. Omba. Ouais, grand prêtre. Ouais, boni, ça va? Ouais, grand prêtre. Nga nango Bobby na mouvement kuna. Mission moko sika kuna komone Bobby. Ouais, mission moko sika ye, Bobby, Bobby Brown azalaka epa Kester. Oui. King Kester, le grand prêtre. OK. Donc, toza na ye, aza na mouvement. Ah, Azalaki merci. na ye mpe lobi na millionnaire. Ah, d'accord. OK, merci. Omba Kola. Yeah. Jean-Cy Luonda. Ouais, Luonda Skia. Toza émission awa do na yebi yo nga azoba ke. Toza en direct. Zela, zela, zela. Zela. Nga azoba ke na yebi ete. Donc je sais pas, est-ce que je sais pas nako bani. Otuna vocal, oloba. Vocal na tuni ese vocal moko asala pona pona na na comprendre ye. Azemela ba mabe moko boye. Je sais pas. Bon, à Emma, na Zénith, Zénith, je crois, où Olympia, il y avait King Kester. Ah, c'est comme Kalako. Ah, ok. À Emma, na Zénith, il y a King Kester, il y a. Ok. Abeta pe moke na maison mère, mais biloko na ye, ndi, peut-être, bah, oyo nanu ebima pena te koza. Ah, merci. Merci, moi. Merci. Merci encore. Voilà, soit répondre ngai. Tika na ye, kata na yo. Te okata ndenge nga na lobelo te, tika na loba na omba. Omba Kola. Toza cardinal awa. Tozala cardinal, le grand prêtre de la prêtre. Ege Mourija. Mais ah, voilà Mourija bon, sikoyo nalobi boye omba Kola. Yeah. Mais oyebi ke mikolo Mourija azobeta te, problème eza nini? Azonga quartier latin. Te tout ça bon moi na te te oyoka ye te. Kotuna ba question. Te na pinga ezaka moko ozokata na. Kotuna ba question beauté c'est pas tokata na biso. Non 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 non. Kotuna bongo te. Pesa téléphone. Yoka kasi zela zela zela. Oh, omba. Te ayanga loba te yo. Ayanga tia no polémique te Te ayoka yoka mama réponse. Koloba na yo te koloba te. Koloba na yo te fan. Omba suivre. Te yoka kasi te ngalo beloka bien pona yo. Loba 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 loba. Loba. Ah, okati Oui. okati. Oui. Si on a ça déjà. Donc c'est vrai que Monique tant ce quoi qui habite à Olympia, c'est Kazambiaka. Mais biloko na nde et yo kama te. Na habité, c'est comme comprendre que c'est un biaka. Donc ne manga limbisa petit ne m'a bête. Contraire à petit et ça grand. Contraire à grand et ça petit. Le petit soit bien petit, ne va minimiser. Bino ba zo na ne m'a donc. C'est que Monique ah muto c'est qu'habite à Olympia, c'est Kazambiaka. Mais keba au cardinal. Ça va jeter. Te premier te ndeka ba question tuna ngai ko comme ça nga to sangisanga na bato o sangisanga te o nani o nani. Attention, Biblia eza eza ba nzemba ba jeter. Ya Koffi Olomide. Te nzemba na ngai. Écoute, nga nasala nzembo wana. Sala, lakisa biso de quoi vous êtes. Nga moto naza na makambo na nga, bazoboya ngai. Evo na ngai, nga moto naza na biloko na nga, bazoboya ngai. Nga moto aza na kimbombo na nga, bazoboya ngai. Nga moto aza na bachance na nga, bazoboya ngai. Nzambe na nini? Soki esali succès. Soki esali. Soki esali succès, loba ba Biblia. Nzambe motu alamusaka biso na ntongo. Ta tolalaka na butu, motu to azalaka ebembe. Zela nanu, tolalaka na butu, nga na yo bibembe na bato basuccès, biso tu na bafourmi, biso tu bibembe. Na ntongo tolamukaka, omoni ke nga Gibson eluonda, nga Luonda te. Motu tu asala mosala, bato bazoyoka, il faut kozongisela ye babravo, parce que koencourager, koamoni, c'est pas que oyo aza na succès, bon, oyo azoyemba studio tout aye. Nayebi si yo moto alobi na ngai ke na baGibson kutu, tu vois, pendant que na dépenser bambongo, nasali basacrifice, yo olobake mo tout ça, c'est pas bon. Pareil mpe nga mpe na bango. Donc tout le monde asala mosala na ye, faut ozongisa. Ba grand formateur. Bien sûr. Mponi te? Écoute, soki mutu aye epa na yo, olesi ye, omelisi ye, opesi ye mbongo transport, c'est kocontribue na ye na eloko azalaki. Atika, naza na mbongo na ngai, atika, nayebi nanga kote oyo, atika na yo. Mais ntango déjà ke azozwa transport eke azolia, donc ocontribue. Donc ça dit, tant tokendaka na baorchestre oyo tokɔtaka, soki mutu acontribue ata mokie te, kosala boye te, ngai noyembela yango boye, eke esali bongo, esimbi. Ata yo oleki ye koyemba, eke yo osala, esimbi, aformé. Donc ça dit aformateur, donc là. Okay. C'était juste une parenthèse. Merci. Yo oza grand artiste, nayebi ke oza na bafrère na yo. Aujourd'hui nakoyoka, je crois oyokaka, ozomona mpe Jos Diena azongi epa Félix. Très bien, ça j'adore, c'est ça yango bolingo na olinga, c'est ça. Donc nazo féliciter grand frère wana makasi, vraiment Nzambe akopambola lisusu. Nani? Wase kwa kuwa bongo, toa mboka moko, bamanianga kasi, toa mboka moko na Waze. Donc manianga mboka na biso kasi, bandeko na nga bamimilere lutelo, toa bandeko, to bacousin, excuse nga, excuse. Donc ça dit kofongola motema bongo, koyamba bandeko na ye, bana na ye, bafrère na ye, bacollègue na ye, vraiment eza bien. C'est ça l'exemple. Wenge bakutani, c'est ça. Ye na Kofi basoli, c'est ça. Toyebi lobi te, nga na sepeli nango.